mokile kelama esali mami buhe bele olelo ye banite. Esengo pesa etondi biso lisusu kati ya mitema bandeko balandi ya télévision ya kozala liboso ya ba etando na bino kati na émission na biso mokolo mwa lelo esika wapi toyaka kozwa lisusu boyebi ya koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo totondi bino botondi pe topesi bino lisusu bambote ya mingi na bisika wapi bo zwami solo tango pe ngonga ekoki oyo wapi tolwa koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tikato simba babuku na bikomeli na biso pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa mitano ebandeli ya bopemi na biso ya mibale kaka na sanza ya minei mobu monkama na tuku misato na misato oyo wapi balani bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo lundi le 20 décembre 2021. Tokobali saka yango bandeko balandi ya télévision na tina ya kopesa bino boso soli na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo kasi ya motuya tosingaka na bino ete boyeba na kosimba malamu manaka na biso tika to bengana milimo ya lune, milimo ya mars, milimo ya mercure, milimo ya jupiter, milimo ya venus, milimo ya saturne kasi to belela konso, to belela nkenge, to belela nsona, to belela nkandu poete ezali milimo ya malamu oye kokumba lisusu mai ya malamu na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Toko sukaka biso na bino wana te balandi ya télévision se na kopesa bino manaka ya mokolo kasi toko yaka lisusu kati ya mabota na bino na tina ya kotalisa bino mai maleka na kati ya mokili na biso baindo nde mokolo mwa lelo kolela bongo manaka bapaya le 20 décembre 2018 kino lelo le 20 décembre 2021 kokisi bongo mibu misatu uta wapi biso na kati ya religion africaine vutu kamfumo kimbango na bokambemi ya nesongi ya nzila tosilaki bongo kosala descente sur le terrain na ambassade ya Belgique na tina ya ko revendiquer pe ko talisa na bango mabenionso oyo basali epai na biso baindo tango ekoki esengi batika biso baindo na bonsomi na biso ya solo ndi wana tokoloba mingi te tolanda elema yango lolenge kani elekilaki esika na bandeko ya régie. Sumbote toyebite bandeko balandi bazeko landa tomoni bino lelo awa na liboso ya ambassade ya Belgique yango bandeko balandi balingi bayeba ntina penzeze nini ya etuluku ya bato pe bino moko kwa mokambi ya religion africaine awa na ambassade ya Belgique oye na ambassade ya Belgique kotikela bango memo ya koyebisa bango te tolingi kimia na mboka na biso toboyi ingérence ya Belgique na makambo na biso toboyi Belgique akabola biso toboyi Belgique akota na makambo na biso soki ya monite mais bobandaki koloba uta mwa kala kasi ezali kosala Belgique apusanaka te pene ya makanisi na bino eske eliki eze awa lokwa bokomeli bango mbunzu na mbunzu bakoki kopesa biyano ya malonga oui bapesi biyano ya malonga parce que bandimi ke mokande kokoma epai ya roi e biso to exige ke soki mokande ekomi epai ya roi toza na posa biyano moyen mo na bandeko oyo nyonso bakolanda awa ezala bandeko ya masanga mosusu ezala pe bayi politique Congo aza na posa kimia aza na posa kende liboso peuple azonyokama mingi elokola peuple azonyokama pasi nyonso eutaka na Belgique parce que touti koyebisa bango yango tolakisi bango ndenge nini toza konyokama ndenge nini Belgique azonyokola biso y compris na baeuropéen. Alors bandeko bayeba malamu te soki toye eza po tolakisa bango
soki bango baboyaka kondima ezali mindele biso sikoyo toyebisa mindele ete bango nde baza na base ya bapasi na biso tozongisi matondo mingi bango tosololi na bango oyo toyekoyebisa bango mpona mai bango bazosala mpona mboka na biso mpe mpona bomoi na biso matono mingi bandeko balandi ya Vent Télévision etando ya bonsomi ya bwanya pe ya bolamusi baindo na pongi solo lokolo ezali bongo événement monene nde wana yango moni tosili bongo na kotiela bino elema yango na tina ya koyeba mokolo oyo ezali mokolo monene esika wapi biso tokitaki na tina ya korevendike pe kosenga bonsomi ya baindo mobundeli ya baindo ezali na esongi ya nzela bango nde bayebi bileko mpe bantango solo bandeko balandi tokosuka lisusu biso na bino wana te tokoyaka lisusu na tina ya kotombela bino bambotama elamu na bino babotami nyonso ya mokolo mwa lelo solo na bisika nyonso ye bozwami totombeli bino lisusu bambotama elamu tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino na tina ete bokokisa mayebosila ya koyena yango na mokili solo bozali na posa totombela bino bambotama elamu boyeba lisusu kaka na kobenga biso na banimero zali bongo affiché na saetando ya Vent Télévision avant 48 heures manaka na bino esengi ekota tokoyamba yango pe tokokembela na bino bambotama bo momesano totombeli na bino lisusu bambotama elamu na bisika nyonso ye bozwami solo tika tozonga lisusu kuna epai ya nkumungala kotala nini balengeli biso lokola video du jour ya mokolo mwalelo biso na mitokutani na sima ya elema bango tosololi na bango oyo toyekoyebisa bango mpona mai bango bazosala mpona mboka na biso mpe mpona bomoi na biso atako bamekaki mwa kowangana kasi totandi bango mpenza na balolenga yango nyonso bandimi bazwi mokanda bakokomisa epai bakonzi na bango ekokoma epai ya ambasader mpe ekokende epai ya roi basure ke bakokokisa yango biso mpe tosengi biyano lokola bapesi biso numero tokobanda kobenga mpona biyano batondo mingi topesi basolongonia ndonga ya bozongi ekoki mboka eza ya biso babele mpe eza ya biso matono mingi bandeko balandi ya Vent Télévision etando ya bonsomi ya bwanya pe ya bolamusi baindo na pongi soto lobaka na bino tango nyonso ete maito kochela kabino zali na tina ya kolamusa kaka makanisi na bino bandeko balandi ya Vent Télévision soki bosipelaki na biso tozongisa matondo lisusu na équipe technique mobimba ya Vent Télévision na mosala bazali kosala poto komela bino kitoko liboso ya bandako tosungamaki na tata mbala mantiadila elongo na tata kwaku ya kalao maisha kuna na sima ya kamera pona nini te kuna na eteni ya réalisation pe montage tolaki na nkumungala 9 lumière totondi botondi na balandi nyonso ya Vent Télévision to simba peto eba ete mokolo malelo konso mwa mitano ebandeli ya bopemi na biso ya mibale kaka na sanza ya minei mobu monkama na tuku misato na misato tokutani biso na bino na mokolo mwansona malobi kimia mfumu kimbangu okati ya mabuta na bino botikala malamu Ibele ba yebite utamokile kelama isalima mibu hebele olelo ye bandite